kela sina yo mosuni moko tobengi yo molimo santu motema na ngai ezokaba pota bamaladi je ne suis toko masan s'il vous plaît toko masan Seigneur pesaka makasi osikoli na ngai ye kelasi na ngai yo nasilisi nanu koyekola te zala na ngai toko masan s'il vous plaît po opapa bato ozokima likambo ozoevite problème mais ozolanda o nde na omona siko nasolo na ngai ya oyelongolanga pongi nabetelango nani yaya nalingi nayeba molimo na nzambe akita awa na se bon partagez s'il vous plaît parce que en tout cas bon partagez s'il vous plaît bon partagez nayebi te nayo répondre mama Congo te nayo éclaircir naye ko éclaircir nayebi age mama Congo te naza na mwana nanga mpe na photo na ye te mpona ya kolobele mabe pardon tika na obenganga okanga mabe tosa ndeni tokoma 200 kanga naloba nga mingi te tozala oka motu moko wana ya na oku bafinga ye ya na oku tozongaki boye esalaki boye tokoma 200 mpona baloba epuis na kata na nga Petri Dibodo, merci, bonjour. Bon, nga naza na kosala direct nga. Et déjà naïb sera la plupart. Non banda, bateau bozara. Soit live moi je ça quelque part, bon comme là, nene ya kuna bazo finga bo bongisa raté, bo bebisa. Dede, mama ko. Oza mukolo. Naïbi age na ote. Non na mona yote. Mais nasola na yo oza mukolo ntango makambo ebimaki oui nga naza lâche te naza lâche te naza mpe kizengi te nga so namoni mécontentement mutu na vie aza na comportement na ye aza na caractère na ye e yo oza nga te nga naza yo te nga naza nene ya ngai nazalaka te nga so prome eza ngai motu nyonso avandala nga ayebi nga so osali nga likambo na 12 heures non répliqué na 12 heures après pour moi c'est passé nazalaka te ke nakomi otingama likambo to nakomi nde naza awa na YouTube naya koluka bes te naya koluka nanga te nasala ba 10 millions na YouTube to nini te preuve ane YouTube te kotisa mbongo nakoka nanga via YouTube te lukaka cameraman salaka boye kataka ba publicité nakoka ngo te nde nasalaka na live nanga na Facebook tranquillement calmement sans que provoquer mutu sans kotumbola mutu soki mama Congo outi kobenga nga na téléphone il y a quelques jours
navandaki nayebi numéro noti namoni Henriette Kajinga tontine Henriette akotisi nga na appel conférence na numéro moko inconnu olinga nini mama nayebi yo te olinga nini nga tanga bakombo bato te surtout pas bato nayebi te on a ménexé te tout lukando ata mutu moko déjà benga nga bando tuna makambo so na loba même pas lelo bana akota YouTube mutu ni da benga nga tuna bakombo bato nga pe na so loba na so so likambo eza soit na boso so na yelo bona yu awate so na pembeni na koloba na nga te parce que je sais pas qui est qui peut-être aux enregistrer nga za na téléphone moko bino bozana ba 1000 téléphones 20 téléphones nga za Yvette on a problème tenga Yvette solo là Yvette za Yvette bon aimer vidéo Yvette za Yvette na yebi comportement Yvette très bien parce que bolingeni nde Yvette azotomboka nga pe koto na otomboka na kwenanga non so muta osilika fa aya nango ka na réseaux sociaux donc po yo mama kongo mona kenga na sepelité to naza mopanza Yvette to nga pe na osilika fa na yaka kofinga na réseaux sociaux nde bino bosalaka non yo za yo bundela mboka mama aussi so bundela Tshisekedi te beaucoup molata moko lobby na osa dire kabi so yé pas dans le politique ce qui peut tenir sous ça ou ce qui sous ça on a ligne mobaline lelo yo yé na makamke na livre Yvette nini ngai nini botika ngai so na za hypocrite nga butu na za hypocrite ce qui est hypocrite au moni en fait pourquoi faut benga na 10 20 50% likambo soki nde yo lobi soki nga makata grâce soki conscience ka yanga na grâce demo nde mute yebi soki pe na sa moi mabe yango ya suka kaka ngai na bato bafanda na ngande bayebi mais moi une chose je sais nga za ka hypocrite te nazalaka nta double face te nga so na boyi ka muna boyi nasa ba numéro na bino te maintenant so ba benga na YouTube so be na ba réseaux sociaux réponse na ngeza claire makambo na kolobela ngote il fait déjà au salon pour ça on est bon sono kuna fokanga nese blumga mutana secret na ngazati benga na éducation na ngomo na malembe pour na papa biso nga na éducation na bino bon de éducation na bino et nga na éducation na ça ne me permet pas de venir insulter na manière moko boy na télévision tenga mono kokola la te no yoka no miyoka soni obengi nga téléphone après na okomelinga tout ça la émission na émission que émission polémique na ko sala te yebisanga mabena nga ka pour le bibongo to po tout tango bengi nga téléphone no bandi ba kombo ba to faki nga pena ba ndobeto ba suba ba kombo ba bato mais non. Qui vous dit que nous sommes dans les réseaux sociaux? Peut-être 90% c'est la vérité. Bolingi ni nyango langa. Bolingi ni nanga soko monike peut-être nga. Mutu na sale loko mongo bo. Ko taka makam nanga ite. Bo bloqué de nonga moninga na baka tanska de 2 personnes ou 3 personnes. On va comprendre ma cambo que 1000 personnes on va conseiller la raison pour gagner partie de la rambo mais bon tu n'as la mabe ngani ne ya non ça ngoti ce qui n'a moi ma bébé vers les mukuna et ça ya ngai au bout de quelque afio ça c'est azar sincérité asa hypocrite a comme ma cambo ne no bando tala ngoti c'est simple écoutez na ngoyo et lo côté pour d'autres nga boza méga na yo connexion na yo tana yo donc et comme ça non et loko moko te donc loko la batu baso fingana po bine po mona ke nene ya pasa na kanda to nene ya pe même moral fo ngape na yo finga pourquoi faut biso nyonso na lo bango de po ta be mission na sala pa Mike lokambo na bango moninga ata to 1000 to sa buzoba menga no sa buzoba langa très bien vous comprenez que te bon sa buzoba mais oh wana amayele oh wana za mayele
Donc plaisir en fait na YouTube so yo finga nde yo. Donc so mutu azofinga te nde mwana mabe hypocrite ndoki nde ye wana mutu asese. Donc soki kaka ngai mpe nayaki na bandi kotomboka na bandi ofinga, vous pensez bino bota lelo na mulaya zolo na bino boti na bato base comporter lelo na mulaya zolo et lobby vieza mulai avenir eza mulai. Vous pensez que mutu moko boy to bato moko boy ebi ke parce que na mokili biso nyonso problème na ba famille na biso tala ba ndeko toloba na te na bango. Vous pensez que bato moko boy bavanda bamoni ke oh na oyo bazali baninga bazo bimisa ba secret bazo finga na mutu amayi lo mona ke eza mwasi eza mobala mwana ke nga mpe parce que toza bato koto bato bavandi baproblème ezanga te nkonga nde mpe tobebana et ose répété te. Soki bomoni ke naza mwana mabe ou naza hypocrite ou na livre Yvette po talaka makambo na ngai te po au moins bolinga bopousse soki nebe makambo YouTube te nakobaki te bato kuna bakomosala bakomofinga nga mpe nga bozwa nga te bomoni ntina suka bokozwa ngai te. Préfina Mulamba naza tiède te napesaki position na nga nalobaki mutu aza camarade na nga aza te parce que na vie fo ozalaka prudente nakoya tina finga mama mutu tonga mpe nakota na baja ya kofinga po bomonaka position na nga eza ete non yo nde ozalaka na préfina ozala bato te bokaboa na bango oyaka na mpe na réseau sociaux wanda otanga bakombo na bango obandi kofinga bango obanda bakombo na bango bobanda na kofinga bino bobanda na kofinga na ti bino bofingana te bino bosali bafaux compte biso nde tosambwisa baboti na biso biso nde tokosambwisa baboti na biso. Nga nayaki zengi te so naza très très ok nga nde très très botiki nga kasi te nana succès te nana bato ebele te soki naza na mposa ofinga soki na bandiki ofinga leo bomona nde page komata nakozongola kuta osala ata badirect na YouTube na nga me naboyi na ngai nga naboyi so bofinga nga ndoki mpo nabona nga kofinga na ndimi naboyi na nga naboyi. Mama Kongo benga na téléphone nayambaki yo très poliment to ba présenter na keza yo nayambaki yo très poliment nayambite soza mokolo nanga nayambaki bonjour grande sœur ça va to solo ki notre eloko nga alobaka bonjour otuninga likambo liboso nayebisi yo te nani bobanzo bato sali 25 minutes alobaki so ate yango aloka nga très très mpona nini donc ndo bengenga oza inconnu par la carte notre soldat de la vie le quoi quand on a tontine rien en ligne il faut qu'il m'a mon appel na dire te écoute ezaki boye te ezaki boye polo moi ça bonga na polo te obenginga otuninga question na boy na ngakoloba parce que na yebi yo te omoni donc son aloba qui voit na nga se retrouver na YouTube na mon témoin pour le mingi na lobi na tikani na 2% nazo kata très poliment donc ndo benga faki maman otuninga question mutu boye na lobi te ezaki boye te ezaki bu otuninga na lobi ezaki boye te ezaki bu ya wanda no mona ke nene aza très traité nene ya to so na wando ya chaque jour na sa live your finger wanda ngo mo akete position nene eza boye non non yo finga na yo bato bofinga boza déjà ebele mokie oyo biso toza obanda soki opeshe nonga na boyi soki bafingaki ya fiston nalobaki te j'ai mes raisons nalesi bino donc koloba te na YouTube me nabengi moto tosololi te nalobi na appel normal donc bino bokanisa réseau sociaux nde erégle makambo. Vous pensez vraiment que les réseaux sociaux dans son monde a fini à 12h, on appelle à 12h, on dit qu'on fait 12h30, on a pas de fin, on a un dén, on a penza, donc sans chaud.
na boyi na ngai na boyi bozana besoin bato finga boyi ba page na bango boyi ba chaîne na bango bozana besoin bato bagangaka boyi ba chaîne na bango boyi ba page na awa pa na nga bokoza toujours déçu. nalingi na ngai te mama kongo naza na problème na yo te obenganga na yamba poliment gentiment okomenga to sa émission na répondre avec émission polémique na kosala te combien de bato babenganga na sa émission so bena zana besoin visibilité besoin ba vie non ça là. Donc ndo bengaki ngai faki mama te kutu te omone mutu boye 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 mutu boye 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 non nga za monte nakende pa event to ça direct bomoni na koto na wanga nyango na yebisaki bino si c'est à récompenser je ferai la même chose donc il fait ta grâce so balobi na nga na tomboka et tout. Mais kota kofinga nde na kofinga te koto bo comprendre te yango wana donc po bino bo na position na ngata ko mo akende ne ye position les aboy faut la chaque jour sur na sa live na bois qui jeton to na vandi boy na commis en fait na mo na ngo bêtise parce que nga personne na sili qui est solo so na kangiso ndemi ya solo atozo sa kaka liboso na nga no mona yo te. Na côté nzambe na ngai so boni peut-être kandanga nzango ekoleka ta event mutu na vie azaka na façon na ye pour réagir mutu na vie azana tempérament na ye donc po bino bomona ke nene ya boy il fallait que nene ya pa ya banzi ko finga ngai nene ya nana mama nana papa na ye na bantu finga mama mutu te papa mutu nana mwana na bantu finga mwana mutu ne bo molinga ke te ye peta te ngata mo silika na finga abatu te donc so muta finga te faki na lobani po da ona lobaki ezaki kokoka na lobaki bien na zaki précis na lobi bo na lobi a kota a na che a kota b na che b. Pourquoi pas dans le cas il va tout ça live dans le cas qui même si a recommencé dans le cas il va tout ça live voilà na ça tina pe oza muninga malama mutu te na baki déjà mutu za muninga na ngate muninga za Yesu Masia parce que oh eza preuve ya ke mutu ko za na baninga te na mokili parce que na baninga bakoma na ba niveau haute muninga mutu za te muninga na nga za te botika nga na vanda na nga kimia botika nga na vanda kimia na lingi na ngai te na boy na ngai na boye boke ko sa ba view boke ko sa ba nini na live boke ko kotsa ba view boke ko sa mbongo biata poto ba linga boy to ba to finga na ozoti ndia ba mbongo ngai te pardon ngate so yebinga okolo bateke nga sala semblant pour nga pande la sala semblant te donc bino so mutu fa sa semblant faut pour muta sa semblant te fa ya ko démarrer tant on démarrer comme kanga ba impoli eza bino ka batu moko na yukuna pa oza Jeanne pa oza Patricia ka yo mutu moko moninga boza toujours déçu boza toujours déçu. Pour continuer bon lembaté bon ça t'a 1000 émissions mama kongo na ngina na ebisoka tango benga nga téléphone obenga nga lokwa mukolo
tant qu'on met dans sa émission le quoi na boy on est là direct donc yo linga na sa émission ni na bande on tout dans siko nene ya kuna na loba ki boy ngape na te quand on a la finga ki boy quand on a ki boy c'est vrai non so yango ande ko za muninga malamu na muninga mutu te nalobi naza muninga ya mutu te naza neloka koloba te biso nyonso nde toza peut-être mineur aza te bino tomofai na pote kono bana bafamille na bino bolinga te bana na bino to bana bandeko na bino base comporte ndenge oyo ngai base comporte bolinga ngo te mpo eza soni bolinga ngo te oyo bino bolinga te na bana bino na bana bandeko na bino na bana bakamarade na bino boapuye bana baninga basala ngo botika nga na vanda nana nga na posa asaka ba 2000 personnes na live te nana posa ya 10 personnes nga na live oyo nazoseka nazo se sentir bien nana besoin moto amemelanga te kakuna bafingi moto akoya soki opebelanga yango so naza hypocrite eza ngai ye hypocrite wana eza nga mwana mabe ezanga eza bino te bino boya non na ba vrai compte na bino obandi siko kotangela nga banda yo botama ti lelo ba pro mozo nango na vie obandi ko lobanga ba kombo batala obobenga mpena bango boyo finga na YouTube donc ko bazomba baleki ebele bazoba baleki ebele ofait nayebi te so bosala yango esprit okoma bazoba mpe na ndenge solo nayebi te bato apotakala ya mosu mpo YouTube ezalaka te tozozwa bino na considération mo bazoba makasi me to bosala yango esprit okoma bazoba donc mpo mutu alakisa bino nini bino baparent nanga donc bino nde na kosala vi YouTube boye na bandi kofinga bato nde bomoni ke te nene ya nde wana bobandi obenga motu depuis 5h ti minuit appelle ekokata te après makambo tosanga ngo lelo toregrete yango ya 10 ans toregrete yango dans 10 ans kutu te dans 2 ans 3 ans amakambo ebele tosala toregrete yango Cabs Christine Neige wapaki zengi po yo kande oza wana ekelenga siko vide ona baninga na onde eleka bokabwana mpona nini ya kofinga bango bango mpe baya obengi bango mpe boanza ofingana so osepeli te na comportement na nga osepeli te bloke page na nga oza libre osepeli te obloke nga olongwe mpo nga so osepeli na makambo mutu te na otala le makambo te na kopusana te makasi eza te pardon makasi eza te pardon bana Congo se comporte lokola mokolo obenge nga na telefone bondo tunisa makambo bakombo ya bato nalingana na nga yango te eloba yango ezalaka alo nakomi na 2% na okata telefone so ozali kosatandre ke na bando loba en tout cas seke kobenga alonga susi te ndenge mpe nalobi boye nananga na problème na o te mais bozalaka boye te so obengi motu to asala no émission na répondaki yo gentiment ke nasala baémission ya polémique te epoussi yo te oyo osalela motu campagne to nini mpo nga elongo yango eloo te ebakisa nga eloo te longwa ya avant yo longwa zalanga na longolo kone Orledine Kabeya zala na longolo bai kendi tina okufa tolobana ya Dav Lopez tina okufa tolobana asuste nzambe